Zawadi wana intention na ye ezalaki nini? Femme mariée. Te intention na ye ezalaki nini? Po Mike moto asali déclaration na media te, yo moko moto oyo basambwisi yo moko okoki su na media koloba. En fait oza okraka Mike yango to ndeni? Mike yango aza nani? Po aza ne kitoko lokola Fally te, aza ne kitoko lokola Héritier te, aza ne kitoko lokola Ferre te. Abima na nga na sima na vaseline. Otekisi vaseline ya kosakana te, vaseline mpo futa Zawadi droit na ye ya publicité. Po biso toyebaki kaka soyi mais toyo découvrir que nzoka vaseline mpe yaka na role. Église ekomi ba site ya porno, ba pasteur ya porno. Mbayi batangaka komba mutu te me ngai natangi mpo eza réalité tozomona ata omemi ngai wapi preuve yango wana ke zawadi moto alobi ngai alobi boye zongela noko ya peniele mpo ngai mpena natala motakala peniele eleki nango ya zawadi eh. Mais moi je dirais que abika zawadi meme na elongi wana kitoko te peniele mpena na zuma mpena video mpena bapiblie ya peniele motakala peniele santa sanduta atuka loka boke na bino 1 bino mbaye bona bino bacouple ya porno Bozongela na bino makambo na couple na bino. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans votre chaîne d'excellence cleboa.com. Une fois de plus, c'est votre humble servante euh, Annette Chituka. Vous savoir brancher, connecter en ce net moment est un immense plaisir pour moi. Merci de vous abonner massivement, de commenter et surtout de ne jamais oublier de liker toutes nos vidéos. Et nous, en retour, on sera là pour vous informer, vous divertir. Merci à My Lady Boss Pichou Mangaya, merci à De la Nation, Tonton Banda, merci également à celui qui est derrière la caméra. Steve Labbé, merci à tous nos abonnés de cleboa.com. Voilà, mesdames et messieurs, je ne serai pas seule aujourd'hui. Une fois de plus, je reçois pour vous Blana Moussaka. C'est avec lui que nous allons dérouler cette émission et je ne vais pas lui dire euh, bonjour Blana Moussaka. Bonjour Annette Chituka. Bonne santé. Oui, Blana Moussaka va bien. Sauf kaka nazo bouger moi trop moi ba déplacement par rapport à la réalisation ya projet ya 2022 oyo tozo travailler yango na DJ moko mpe ya monene ya Brazzaville lors 90 tozobimisa EP moko ya 5 titres 4 chansons na générique moko oyo eza kaka ba chanson éducatif donc tozobunda rejoindre esila na bokasite ya Free Prod wana azomona déjà Kale Bakolota naomona champion cible oyo baza ba administrateur suprême ya, ya projet donc euh, Blana Mosaka aza na ye bien nde tolobaka question ezanga réponse papa na nzambe nani couleur ya mopepe mm. nini na océan suka wapi oyo tout eza comme question to répondre na biso ba question eza yo ba réponse eza yango wana azomona Trésor Lusamba Trésor Lusamba fille moko na Mulhouse donc yaza femme quoi mariée Trésor Lusamba ya dendaka te malengaka donc euh, femme de risque napesi ye mbote esika azali azolanda nga Blanchard Mouche Obès, les amis de Blanchard, député les plus beaux d'Afrique, bazolanda nga donc. Voilà. Toza quoi tozela ba question na yo to répondre à biso. Merci beaucoup euh, Blana Mosaka, eza vraiment plaisir mingi pona nga koyamba yo parce que bato ebele basepelaka na ba analyse oyo Blana Mosala asalaka. Lelo mwa masolo ya kobeta eza vraiment ebele ya boire et à manger. Par rapport à sagesse ya Blana, j'aimerais vraiment poto solola. Mais avant tout, je tiens à souhaiter un heureux anniversaire à Jean-Claude Mosaka. Salutations à toi. Et merci à tous nos abonnés. Restez vraiment Jean-Claude Mosaka. Ouais. Oh, nande. Jean-Claude, komba père na biso po Ah, ça boye Bon, merci Blana Mosaka. Jean-Claude Mosaka, c'est bon. Joyeux anniversaire à toi. Jean-Claude Mosaka, sans plus tarder tokota na masolo na biso ya lelo euh, Blana Mosaka, j'espère yo kutu ozalaka connecté kaka lokola biso nyonso na ba réseaux sociaux makambo nyonso ezolekana avant tokota sur plusieurs branches ozomona yango ndenge nini naomona yango kaka normal naomona yango normal parce que ngai nayebisaki bato soki toke neti na domaine surtout na milieu na domaine toke na milieu religieux voilà Nakokamwa yango te parce que Jesus alobaki toyeba bango na misala na bango ba faux na ba vrai bango ebele bakoma monopolise kombo ya Nzambe ondire coop na bango biso nde basali ya Nzambe non wana ya lokuta aujourd'hui verite eza wana tomoni ka ba église to ezalaka yango ba église ya porno donc revese nango soki na domaine ya musique. Domaine ya musique eza chapeauté, nayebi te actualité nini eza na domaine ya musique. Eza Wenge kaka, réconciliation. Donc Wenge basangani, basala Nzambe bapanzani. Wenge esangani, basala Nzambe bapanzani. Basala Nzambe batikala kozala ensemble te. Yebi teke bato ya Limete tu bayokanaka te, bawelaka bandimi, bandimi bacopte de cope eleki église ya te. Osombi kiti ya 10 $, moto avandi ati mabonza 1000 $, obénéficie combien? 999 $, oyebi no. Voilà, merci beaucoup Blana Mosaka. Eloko ezosala vraiment biso nyonso pasi, la femme congolaise aza mpe humiliée parce que touti kolanda live ya Zawadi, abandaki koexpliquer comment makambo se déroulaki na un chantre pasteur de l'Éternel na mboka na biso. Nayebi te soki olandi. Entre guillemets, soi disant. Nayebi te soki Blana Mosaka azwi temps ya kolanda mpe live. Au moins ke nazala na phone te. So oza na phone, fo olanda yango te. Ya mabe nano namoni mpa Zawadi wana, intention na ye ezalaki nini? Femme mariée. Te, intention na ye ezalaki nini? Mpo Mike moto asali déclaration na média te. Yo moko moto oyo basambwisi yo moko, okoki su na média koloba. En fait oza okraka Mike yango to ndeni. Mike yango aza nani? Mpo aza ne kitoko lokwa Fally te, aza ne kitoko lokwa Héritier te, aza ne kitoko lokwa Ferre te. Te, aza ne kaka yaya kaka nde biso tona biso kaka normal oyo. Aza ne kaka normal, aza ne beau te, aza ne kaka normal, sauf kaka azalaka mwa mwindu, akoma mwa choko. Vite que Dieu t'a créé, olingi kaka extravagance. Nzambe asala yo moyindo, olingi otya choko, okoma mondele, okomi na batampo, okomi na bafaraju, makolo makoso. Tala ye, abebisa nzoto. Ki Nzambe eboyi makambo wana. Azalaka noir eka bandoyemba batoma loko fe je lève mes yeux, akoma choko ti po créer mo apparition, tout ça. Ye na soki akrake nini? Parce que il n'est pas soki mignon, ane kaka mutu normal. Mpe ozala dioke na TV, kasi kokanga trois fois abima na nga na nsima na vaseline. Otekisi vaseline ya kosakana te. Vaseline, mpo futa Zawadi droit na ye ya publicité, po biso toyebaki kaka soyi, me toyodécouvrir ke nzoka vaseline mpe yaka na rôle. Nzoka mpona babutiki tu ya Kimbondo na tamboli ya vaseline eza te. Eza te, nayebaka take analyse, nasalaka sondage soki vaseline ezali, eza te. Vaseline evide. Différence eza wapi? Mobali abimaka na bapede na mobali oyo abimaka na basi na nsima. Hey! Mboka oyo, président kutu nakoloba bo tikanga bapasuka lelo. Kutu baquestion eza te, tikanga nalobaka lobaka kaka. Nalobi boye, président kutu nga mpo na nga, président aloba faux. Oyo mboka ekufa, eloko mpo ekufa fo ebotama te. Est ce que Congo ebotama? Congo abima mort né, mpo mama na ye belge akanga makolo na maternité, apesa biso chance te. Gouvernement Lumumba esimba te, gouvernement Mobutu esimba te, ya Kabila esimba te, ya Fatshi ezosimba mpe kaka te. Azopesa baordre mais mal exécuté. Gratuité scolaire, baprofesseur bafuta bango, baministre balingi kofuta baprofesseur te. Baprofesseur bamopesa cours na deux poids deux mesures. Ozo comprendre? Congo ebotama mort né na maternité, ebima te, po belge mutaka bota biso akanga makolo. Ozo comprendre? Congo ebotama te. Donc président ti alobaka ekufa, eloko ekufa eza oyo ebotama. Congo etikala kobotama te. Gouvernement Kasavubu na Lumumba esimba te. Naissance na biso yango wana torata décollage. Tala crash, l'église ekomi basite ya porno, bapasteur ya porno. Omoni, gouvernement Lumumba na Kasavubu esimba te. Yango na biso ke Congo ebotama mort né au belge. Toyaki na zemi na libuma, babelge bakomi na maternité, bapesa biso indépendance mpo tobotama, bakanga makolo, bapesa biso indépendance moko boye ya 12. Comprend? 12 ebetama na indépendance wana, bafongolela biso kere te. En fait balinga basiama na richesse ya Congo ti suka. Yango mona Congo ebotama. Donc président ti alobaka ekufa, nga kuna bakisi ekufa te, ebotama nde te, mort né. Bapays mosusu ko ebotama ta bahandicapé, omwa mnake Braza abotama ta neti mwa handicapé, mais par rapport omwa mnake mwa social ya ovanda. Biso mpe nazalaki mboka ebotama te. Mboka oyo ebotama, bapasteur bazalaka ya porno. Yo osalaka cope nini? Boyebisanga no mbiye Marcelo nani basalaka cope nini oyo bakóma bamillionnaire? Mais to exclure te quand même que bapasteur baza mpe baêtre humain, bakoki okweyisama. Nalobi na yo, aza mpe célibataire. Soki soda asali infraction, akozala puni deux fois. Nga so ba sex step na ngai ebimia nango normal. Est-ce na mutu ya bien? Na mutu ya bien te. Mpo ba ministère profane nde babenga biso tokota paradis ba meilleur perdant. Na mutu ya bien te. Mais yo oyebi loi bakosambisa yo deux fois. Na bodio nalanda so na 17 heures awo te. Bodio ngo ebima nango te ozalaki no nango te tika otya bato na tension ko. Est-ce que cher eza place bateyaka Mathieu, Moïse na Jean? Cher eza place ya règlement ba compte? Place ya Nzambe eza wapi? Sur le cas ya pasteur Moïse Mbiye, ce n'est que normal. Ya régler ba compte na cher, biso otyaki na cher wana mpo ateya biso Mathieu to régler ba compte. Sala live no na YouTube. Oh, YouTube ya TV5 Monde etalama partout. Sala direct no nde osali lelo, fala osala yango mpe direct. Cher ya Nzambe komama ndako na tata kozala ndako ya miyibi te na bandoki. Yango moni Jésus apandaka temple tant que prêtre judaïste. Ndako ya tata elakisiki ekoza ba boutique, l'église ekoma na ba sponsor. Mais à revenir na raison, asali susu live mpona koloba ke ye aza wana mpona kosangisa kokabola théâtre ezalaki na baaudio yango te wana théâtre azalaki na babondeli ye po apanza te po ti moto aloba na alobaka aza corruptible te. Corruption ezaka mbongo te bakoko yango na soki boyebi na bino Bible te. Pardonner 707 fois 7. Sikoyo yo soki pasteur wana asali yoka mabe mbala moko opublie pourquoi? Fo limbisa mutu mpo koma na niveau olimbisa susu mutu te. Fo eleka chiffre oyo Nzambe atya, nombre oyo Yesu atya 707 fois 7. Yebisanga mutu nini akosala mabe 707 fois 7 oyebi epesi combien? Nayebisi yo ke nga bina nafo natikaka kopa ndulu nakota na mambaki pasteur nga mpe nakoma na prophète pasteur na baeglise nga nakoservir Nzambe na baventure te. Yango Nzambe ayebisaka nga ke servir nga nazalaki tata ntango no ekoki te mposa Chetemba mposa Ngwasuma mposa Afrika nano esili nga te. So nasambeli na osambeli na hypocrisie omoni teke prophète mosusu abimisi baprophétie ya bahotel oyo akotaka bamoni yo na MP olati kutu sous-vêtement boye seke omoni mpe na vision no balakisi na moto akala mwasi ya bato. Bozomona mpena prophète atie lini mpena banda awa ti na suka ye ndenge azala balongola moko kaka tele pa Fally aremplace na ye ane prophète ane ne musicien. Bino basi mitema mabe bino bokoyaka na baeglise somona ba mibali bakoya na église bopesa bango cope. Osalaka nini mpo koma millionnaire? Yo teyaka kaka okoma millionnaire nde lupanga Jésus atika ezalaka wapi? Jésus akufa pauvre. Vivre comme Christ, être chrétien c'est vivre comme Christ. Kufa mobola le roi Jésus kimbango atika nini? Edina bala atika nini? Bamilio bino botiki bozwi yango wapi? Oyo mabonza dimi pesa yango ya papa pas ya Nzambe. Place bopesa Nzambe tomona yango. Nzambe alaka te aza représenté pa bato pa ba humain. Tomona ota osangisi ata place moko bato baosouffrir opesi bato ata don moko boye. Mpo yo osala don na kati ya ba ONG to na kati ya ba place oyo bato baosouffrir, faut ozelaka aide humanitaire euta États-Unis. Mboko ebotama, mboko ebotama batekaka Thomson ya kokata, mboko ebotama baoteka tomate ya kokata, baoteka spaghetti ya mipiko na mboko ebotama. Congo eza pays oyo chauffeur atia na car na vitesse ata otindiki tokochange ata 1000 chauffeur rien. Blana Mosaka, nazongi lisusu na makambo ya sodomie hein? Ndenge la sœur Zawadi a obengi ngo na vraie appellation c'est koza fanatique ya bafilm ya porno mpo makambo wana batala yango na X video. Sodomie eza bamo ya X video orevese. Naza quand même une personne bien instruite, je sais de quoi je parle. Na pe ba enseignement na ba église. Je sais pourquoi je le dis. C'est pas que naza fanatique ya ba film X, non. Kombo église lelo te tangelanga ata kombo babar loba X vidéo balobaka sodomie donc obeta na nsima te. Naleka quand même na mwa bande de l'école, ce n'est que normal nazala informé quand même. Je suis quand même cultivé. On est d'accord, je suis quand même cultivé. Je suis cultivé quand même. Sexuelle, jamais va sur mon sodomie. Mosaka, pardon, please. Avançons. Nazongi na point wana parce que dans la Bible c'est strictement interdit kozwa mwasi na ndenge ya nsima. Mais tolanda prédication moko ya pasteur Marcelo alobi soki bato mibale baza marié baza na droit ya kosala sodomie. Ya lelango fort. Cope na ye. Mutu to de so mutu afibo akutana mutu avita baosala débat. Adéfendre couleur ne soki pasteur yo oloba wana alobi ke nsima eza autorisé mpona bato babala abakse verset biblique ba baventurier lelo nayebi bango mabe. Obi ke mariage osalaka mariage na kati église eya péché. Oh. Oh. Expliquez biso. Jésus-Christ est un prêtre judaïste. Oyebi ke bato bayebaka te ke Jésus-Christ atanga judaïsme pakoma azalaki curé na synagogue wana oyo apanza wana église oyo apanza bawenze wana, azalaki prêtre na église wana. Nde tomonaka curé ya Saint François ndenge ye azalaki. Bato bayebi vérité wana te. Jésus-Christ abenisa mariage nini? Yebisanga, 3 ans nyonso ya règne ya Jésus-Christ, mariage esalama te. Mariage eza coutumier. Totelemeli molimo ya coutume ta nde baescroquer bino. Yo telema molimo ya coutume, mamonanga no atelema molimo ya coutume eta moto etela andali ya nyonso na maboko te. Ya coutume to coutume te, bana nde bando bala bando osenga bafacture coutumier te, bakosa bino. Mariage nyonso esalama na église, faux mariage. Yango bapasteur bakomi koremorquer kaka basi oyo bango babalisa wana. Oh. Eh, bino osaka misika ya Nzambe na biso, misika ozo oyoka na bomwana. John nzembo: "Tu peux arriver dans une église, le péché est autorisé. Cette église ne craint pas Dieu. Un enfant de Dieu, fais attention." Lelo misika Nzambe ezobeta, ezopesaka gumo na banzembo ya Fally eya na sens. Kala yaki mpenza ke Yerusaleme bo nayebi te. Ya bino basi bovomisi bapasteur fort. Église ekoma mpona bilongi. Est ce moto akokɔta na église na kabelo vraiment? Hein, moto akokɔta église na kabelo vraiment? Babetaka ke eza lieu saint te. Bama suki na yo te, so okufi nango omona Nzambe te. Mais naseka quand même, bakangaka mwa foulard. Natika kutu kopesanga baexemple ya baeglise, nazolinga yango tozoyoka te. Pesanga baexemple ya babar. Exemple nini ozopesanga wana? Mwa baeglise oyo barespectaka quand même, aseka bima mpe batya foulard. Prophète asolo ezalaka edi na bana naki mbangu bakufa bakenda oyo tu batikali bande des aventuriers. Emonana te bapasteur baogane bamusicien mokili na basex te. Babike Kofi Olomide, bato bamonaka neti mabe ke ve Rambo fo moto abomaka bato, atongaka bato. Ti lelo moto akala Kofi ebima te. Mais prétendant bato balobaka ke baserviteur de Dieu, omoni bango te. Vaseline, biso toyebaki soki bato découvrir lelo su vaseline esalaka nini yango. Tomona bavideo ezocontinue koya. Moyen totya video oyo na Tindelango na tala. Eza te. Mpe Mike Alambai, toloba nano biko bimarke à l'extérieur. Nayebi te, tala na video oyo, est ce que koki ozala mpena ye? Oyo abima makila na Simon na nango, ah, eza ye. So eza ye, est ce que ye mpenza na ndenge par rapport à ndenge aza, est ce que Ezalaki partout, ezalaki de momi video baofilme, ezalaki partout. Eza ye. Eza ye ko bo eza na Peniel na prophétise 3 mois avant mutakala ebima. Mike Alambai, batangaka komba motu te, me ngai natangi mpo eza réalité. Tozomona ata omemi ngai wapi, preuve yango wana ke Zawadi moto alobi. Ngai alobi boye, zongela noko ya Peniel mpo ngai mpena natala mutakala Peniel eleki nango ya Zawadi. Mais moi, je dirais que Abinga Zawadi même na elonga nde kitoko te. Peniel mpena na zuma mpena video mpena bapublier ya Peniel, mutakala Peniel santa sanduta. Atuka loka boke na bino 1 bino mbali bona bino bacouple ya porno, bozongela na bino na bacouple na bino, bosala inscription kuna na X video na États-Unis, baproduire bino mpo tokolimbiso te. Ata okoti koma ya kobima, dossier econtinue kaka, tolimbisa te. Soki ozongi kaka boye, mission mpe ezongi ya bato. Ozwaki mpe temps ya kotala esu bavideo ya bafrère? Bango kaka baoganye. Ya pasteur Marcelo ou ya nayebi te. So ozwaki temps ya kolanda Asene bafrère oyo, bango mpe bapede. Tongisa bango me yo biloko ozotindela bango te nde na pupule. Ah, bozomona te frère na sourire nde eza ya bamomi. Eza bafrère ya Philadelphie. Ya Philadelphie betelanga masolo ya bar. Nayesaki oke bande des aventuriers. Tala ndenge Kimbangu azorevese bango. Eh, mama. Mais likambo ya kipede oyo, je sais pas, eza Kasi bino basi bozopimela bango baosala nini? Mwasi lelo akomi cher kabelo pede nde moso obimi nde moto apesaka mbongo. Baya tu babwakami kuna, me biso tolela banzele ya kosakana te, ekosimba te, parce que ngai nasalelaka dharma, nasalelaka dharma. Nzambe avibra na 999. Satan, satanos vient du mot grec, signifie contraire. Satan azwaka 999, arenverse yango. Mwasi abotana na combien de période? Mwasi abotaka trimestre, 3 trimestre, 9 mois, non? Règle universelle. Kasi 9, 9 nde Nzambe ti. Satan renverse akoma 6. Njo comprendre? Yango bazwi nini? Nzambe aza Nzambe ya reproduction. Satan aza asalelaka, Satan asalelaka soustraction. Soki mwasi na mwasi babalani baobota, mobali na mobali babalani baobota, yango wana kasi satanos. Nga nakondanaka pede oyo abotama pede te, mpo aza handicapé mental, eza erreur esalama na usine, mpo Nzambe akelaka su bato te. Yo nga nga Nzambe akelaka biso te, toa ba procréation. Mais faut yebaka Adam mpe azalaka pede. La réincarnation. Adam mpe azalaka pede. La réincarnation existe. Adam oyo Adam kaka Adam azalaka pede. Oyebaka yango. Adam oyo na ya Bible wana azalaka pede. Azalaka ni mwasi ni mobali. Ah bon? Te azalaka ni mwasi ni mobali. Azalaka mobali taka mpe mwasi te. Ayaki moitié mobali moitié mwasi. Ozo comprendre? Ayaki moitié mobali. Pede te oyo ya nsima te, ayaki na caractère ya bamomi na ya banze ya bayaya na kati na ye. Nzambe alalisa ye pongi, abimisa partie mwasi na ye, akomisi yango personnalité physique. Avimbisi yango mwa mabele, akati mwa tige wana, atyango mwa trou, alembisi yango mwa dimi, nde Adam akoma mobali. Ozo comprendre? Toluka omoni teke lokola tozalaka na posa kaka ya kipede wana, toyaka koluka partie na biso ya kibomwasi oyo tobungisa. Po moto so asangani bakomi mo mwasi na mobali so basangani bakomi mo moko, seke mwasi akomi lesbienne, mobali mpe akomi pede te. Po so basangani, mobali azalaki mobali asangani na mwasi, abakisi moko ya partie mosusu féminine, akomi pede. Mais pede eza oyo ya nsima te, oyo ya nsima eza badécouvert. En fait bokomi kodévelopper na technologie na technique, technicité ya sexualité. Eh, via dada yaka aliaka mbanga te, lelo bato bakoma kodévelopper soyi no mpena ngai namela yango ata yo moko yaya. Tolanda mpe na video, ayebisi mwasi amela soi na ye. Tala niveau. Napesi bakatange réseau, baliaka na bambanga te, bango baembrasaka te. Ya solo. Batakatanga koyele kutu bajoin amela soi no na ndenge borevese mboko ebotama. Mais babiloko wana na koloba tozwa epa baoccidentaux, mindele. Kasi bikopia kopia te, bino baba bikopia kopia te. Omoi te kolula suki no te, olingi no kaka kabelo ta ndenge naza naturel na tela te na mwindu. Mais yo oza moluba pene ya pembe, so oza pembe ezala pembe, so oza noir ezala noir. Exact. Ozo comprendre? So oza pembe ezala pembe, ezala noir. Pasteur Moïse Mbi abandaka noir, akomi na balare boye oben. Te, aza moto ya pembe. Awa nga aza na bavideo na ya kala, baclip na ya kala, ala pembe te. E bayemba na bayanik Tumba, ala pembe te. Blana Mosaka, tomoni mpe frère Mike adéposé démission na ye na Majabu, azala lisusu ambassadeur te. Totika bavanti bo Majabu wana yaka mamba solo. Mais Majabu econtinue toujours production nango. Ah, mama na ngai, Majabu wana tu wana eza baventure. Nzambe asalaka na concours te, parce que mwana nde moko aéchoué na baélection. Non, tikanga sisa ide na nga te. Nzambe asalaka na concours te, mpo mwana ne moko Jésus Christ aéchoué na baélection. Oyebaka te, batya Jésus na Barnabas na agania Barnabas abeta Jésus na baélection. Ozo comprendre yango? Nzambe aza théocrate, aza démocrate te. Démocratie eza œuvre du diable. Nzambe aza théocrate. Nzambe asalaka na onction. Yesanga Micheline Chabani ozali elonga akoka na lor mbongo na oyemba na Marie Misamu masala succès édifia bato. Nzambe asalaka na akipaka te oza kitoko te, oza mabe, oyembaka bien to bien te. Nzambe so basala o chanteuse, akosala o chanteuse kaka nde otelemi bo. Bino bango motala bacritère oyo azoyemba bien, aza na aspect na Majabu, otala babeti bambasa, badongi, bacroise, bachenete minene bami wana eza kaka wenge te. Ozo comprendre? Mpe dede na Majabu yango, juriste nani? Mike Alambai miziki ni Mike ayebi. Ah, Blana. Mike ayebi miziki te. Badoration makasi. Te, ayebi miziki te. Oh, Mike ayebi miziki te, je l'affirme. Mike ayebi miziki te. Moto ayebi miziki eza Moïse Mbi. Mike ayebi miziki te. Mike abetaka miziki ya Paris foot, tanto esimbi, tanto eraté. Mbi abetaka science exacte, 1 plus 7 égale 2. Mbi ayebi mélodie, ayebi texte. Mike azaka na belle voix, mais voix ya Mike esengaka baoriente ngo. Moi Toma loko frère aorienta kaka je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours wo ebalanaka eka yo ozwa moto gasha yembaka ye moyese esimbaka susu, simbaka te. Chance alibata eza ya soso te, chance ya makemba eza ya bitabe te. Makemba bitaba jalousie makemba ka yo baselako lituma nga mpe toko fo basela nga lituma bameka esimba te potopoto wapi. Chance ya Moïse eza ya Mike te, fo ayebaka yango. Mike ayebi musique te, aza juriste ndeni po ayebi musique. Botya bana mwa mike mike po ayemba nzembo nde mo ebete na 12 heures, akomi juriste na Majabu, c'est du n'importe quoi. Nzambe asalaka na, Nzambe asalaka na concours te. Eza grâce kaka te. Te, eza grâce te. Nzambe asalaka na concours te. Nzambe, soki majabu wana ezalaki ya solo, bango basala concours te. Bango eza plagiat, eza superstar. Tokoloba majabu ezalaki combattu makasi. Te, combattu te, eza faux bord. Koyebisa yango mama majabu te, yebisa yango mama baterrasse na babar na baboîte de nuit na bahotel. Majabu, c'est quoi? Bato bango basala jury ya bato baleki bango na koyemba. Bapropos ya pasteur Moïse Mbi eza ya solo? Soki aloba ye bongo, ngai atalaki yango te, mais soki aloba ye bongo, eza ya solo. Bonzambe na majabu aza te. Yo mona basi baoteya na majabu, bana na baolula ba 10 000 $ na bacar na bavoyage ya baÉtats-Unis. En fait, majabu eyaki kaka juste mpona kodésorienter gospel chrétienne. Ozokompa, batika biso bafrère Patrice na biso, tomesana na bango na bafrère na biso badeni Ngondi, balongo na biso bapambapamba wana. Bana na bana baza na bonzambe te. Voilà, Blana Mosaka, tolandi mpe poste moko ya la sœur Menge 30. Abini. Azozongela musique gospel et featuring ne ya liboso ozala na frère Michel Bakenda. Ah, ye aloba da abongwana kala te. Kasi abongoli motema ti. Beau-frère oyo otangi wana, ye mpe moto aporno, video no ebima te. So oyemba mege, oti oyemba misika ya mokili, otémoigne, ozalaki na bakesi, bima na yo moko, ozobanga aloki oyemba su na bafrère ya porno, baotaxe e mpe video no so ekobima, mpo moto ainaugura makambo ya bavideo ya baporno oyo bato bayebaka te, sex tape, moto ainaugura, moto ya liboso ezalaka nani? Oh, ezalaka Mege 30. Ah, Mege 30, ok. Oyeba yango te. Concert mo abeta panza makolo, abosali su featuring ayo, moto opanza makolo na moto abeta savon, eza featuring ani masturbation. Bavanti, totika bavanti na komba Nzambe. Bavrai frère, église eza bakofi Olomide, bolamu nde na mabe ne eyebani. Bahypocrite bino, toyebi bino, bahypocrite, bahypocrite. Voilà, Blana Mosaka, merci beaucoup pour continuer toujours éclaircir opinion. Nasepelaka kozwa baanalyse nayoka nini nalobaka, parce que Blana Mosaka alobaka avec plus de sagesse na connaissance. Mokili ekomi na suka, tozomona bato, bafille bazobima na bambwa, bana mike bakomi basi ya bapapa mikolo, bamama mikolo mpe bakiti. Video moko namoni, mama obima na mwana ya mineur ya ba 7 ans, etienga kanda. Na mwana na ye. Yo moni yango te? Natindelo. Oh, bavideo mosusu, bato babima na banguma na bambwa. Eh, est ce que Jésus akoyaka lisusu mpena na mokili oyo niveau ekomeli? Sodome et Gomorrhe, hein? Ah, te. To eleki niveau. Eh, Sodome et Gomorrhe te. Sodome et Gomorrhe ya théâtre, baventure. Oyo eza lelo, ata ye mo Gomorrhe na Sodome, so bazongi, bakose retrouve te, bamona niveau mabe ekoma modernisé. Ah, nga niwa te. Jésus aoya su te, aya te. Mabe oyo nyonso atendre te, eleki da niveau oya ndeso te. Aboma mokili, asala mosusu. Te, abomango te. Mokili oyo obomango nde, abomango te. Mokili da nde abisa, ekende kendaka boye, obeli, opemi, okufa. Mpo lelo na baeglise, après prédication, ezalaka kaka oyo nyonso ayamba Jésus Christ te, atombola liboko, tout ça. Bayamba. Parce que bientôt Jésus revient, bientôt. Bayamba Jésus aza mwasi, batosaka nde maloba na ye na message nde basalelaka. Oyo yambe mwasi no, bato mosusu okota, frère, yamba Jésus. Jésus, c'est qui? Mpo oyamba motu, fo oyeba ye no. So oyebi message ya Jésus te, oyambe nde. Mpo oteyaka bato nde message, batika baventure. Loleya te, lifelo eza te, nyonso ezaka awa. Biso Kongo toka na enfer mpo tokokemba. Baaméricain kuna bana paradis mpo baovivre bien. Moko mpe biso tokóma bien, toko mpe na paradis na biso. Loleya te, lifelo ya te, tozaka awa, toke wapi? Basala motu mpo avivre na paradis te, basala motu mpo avivre na mokili oyo. Nyonso efutamaka. Awa, tout se paye ici. Basala motu mpo avanda, angelu basala ye kuna mpo avanda place avandaka. Nzambe aza mpo azalaka place azalaka. Biso bato, place na biso yango. Nzambe moto akela nde mokili kitoko boye, boseya, bafleuve, banzete, banini, akeboma yango, bane cituka bakitoko boye, aboma yango mpo asala soni? Mosala ebele azwa, asala na pendant 7 jours, do aboma nango na sens te. Wana masolo babetaka biso, mambo ebele eza na Bible wana, mpo Bible yaka livre sacré te. Livre sacré ya Torah oyo ya bajudaïste. Bible eza livre Mosaka, il faut toya na Bible mpo tobanda kodécortiquer yango elongo na yo. Natanga yango kususu te, mpo eza livre sacré te, ya livre conventionné. Livre sacré eza Torah. Toluka rouleau ya bahébreu wana nde totanga. Wana eza livre Constantin le Grand sala, empereur romain, livre ya baromain. Bino boma Jésus, bokenda kokoma Romain chapitre mpe bokoma ebele. Eleki nde moko Jacques wana ovane akomaka verset moko ta tricage mpasi ebanda, eza na sens. Bino boboma, boki koma verset ebele. Eya lokola biso babetela biso lisolo ya Lumumba, film ya Lumumba na producteur mundele nani abeta lisolo mundele. Pourtant Lumumba akufa kuna mwasi te. Lumba azokatisa nde amoni na ngambo kuna bamindele, na ngambo banoir. Bamindele baoseli baboma balusa, babalusa bwato, ayebisa bango ke tozonga mpo bandeko na nga basauve nga. Azonga boye, ba banoir soif du pouvoir babara ye. Basala so film mpa balakisa base racheter, balobi o azongaka mpona mwasi. Tali masolo ya lokuta, babetela biso lisolo ya Simoki Mbango, biso babetelaka biso masolo. D'ailleurs Roma azobetela biso lisolo ya Jésus, obeta nini? Yo moto oboma moto, obeta lisolo na ye, obeta ngo nde yo ovandaka na ye. Voilà, Blana Mosaka, tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Par rapport à makambo nyonso elekani, témoignage ya la sœur Zawadi oyo asesentaki, atukisamaki après après atukisamaki après kobunga, akendeki koluka mosali na Nzambe moko mpo ase confesse. Nde pasteur wana moto abimisaki, asengi ye bavideo, olakisa bavideo comme bapreuve natala. C'est en ce moment là que ye azwaki vidéo, ake quand même conscience na ye esali bien qu'aza marié, mais ase confessé. Ah, une faute avouée, moitié pardonnée. Asutukela Mike, ye tolimbisa te. Asutukela Mike, yo mwasi, yo mo mpena oyo eleka na média, bamama bokilo no bazali, bafamille mobali no bazolobaka yo aseya nga vaseline na nsima, azokisi nga. Zoba zoba, limbisa nga wapi na zoba zoba ya mabe, azoba zoba yo. Peniel aleki yo, frère Mike, zongela no Peniel, bokenda no 1 1 okompa bimaka à l'extérieur, compte double, bokenda no 1 1, bosala no couple no porno. Zawadi ana aza no kitoko te, ana te ya bien te, nasepe nanga na mutaka nane te. So eza mpe ye, soki ye te, Peniel aleki ye. Peniel mwasi azolo moke lokwa mwano, minu pembe lokwa osala publicité dentifrice, apembe lokwa mwa ya 12 heures. Tika Peniel avanda. Tosoli makambo ofe nanga. Blanchard Musho Bes, député le plus beau d'Afrique, ayebisi yanga makambo. Blana okikota makambo wana te, tobeta masolo ya bar, obeta masolo église te, place naza l'église ya porno. Voilà, Blana Mosaka, mwa mot par rapport ya makambo nyonso ezoleka. Makambo nyonso eleki wana eza kaka ke bato bobima na baeglise, bosambela na bandako, tanga Bible po comprendre Bible. Ezaka te, faut que église sambela. Mais brebis nyonso azala na mposa mobateli pate. Te, baa babrebis, nga na brebis te, nga na brebis te, kobenga yango makambo wana. Oh. Nga brebis ya nani? Ah, nga moto obenga nga brebis, so na fingi yo nyama no osepela. Brebis ya nini? Nga na brebis ya mutu te. Mais basala Nzambe baa babateli pate. Ya nani? Biso toa babrebis. Soki mobateli toa quand même na mposa baoriente biso. Mama, mobateli pate nde nani? Bato babergeaka bangulu na baferme na bangulu, bakola, basala bango te, batekaka bango na banganda, bakenda kolia bango na banini oyo na nini na kapela. Yo mobatela bapata, omoteka so bapata ngo balia. Yo mo mobatela bapata, komodame so bangolo. Zawadi mobatela bapeta, asali nini? Alie wana mama pampamba mbate. Nga na brebis te, nga na mutu, comprendre? Nga na brebis te, naosepela na mambo wana te. Moi Mais omoni sikoyo nyonso wana eza nini? Pasteur moko afinisi bapasteur mosusu, parce que pasteur na moko te. Mboka na Bakomi biso quand combien? même bapasteur Bakomi combien? Bapasteur basalelaka Nzambe ya solo. Bapasteur bayokanaka te lokwa oyeka na JB, Fally na Ferre. Oyenge kuta se réconcilier, bozongana te. Pasteur nini oyebisa? Pasteur eza edi na bana na Baza na Timoki bango. Mbango basala Nzambe bango na bakufa. Oyo to totikali oyo bacommerçant dans la religion. Bato bazonga na catholique. Ah, ah, basango kutu omona mitakala na bango te. Obike mosengo tia daya, tomona mitakala ne te. Na mieux vaut catholique atongela so baekole, kimbangisa atongela so baekole. Yo so mona mutakala, mutaka medisali soni, bato ya soni. Plus 243 90 649 54 86, ozwi Blana, plus 243 90 649 54 86. So na obwaka bato, nabwakaka champion zible, nabwaka Kale Bakolota, nakobwaka Evan Kusa Canadien de plus au Congo, nakobwaka Kale Bakolota, nakobwaka mama leki na nga Shaida, nakobwaka biso koko ya mboka Emele wa bapanduku, nakobwaka badega Schengen. Ngai mpena nde nabona keli su mosika mpo namona Idris le grand Canadien, namoni su na Braza Grâce Itwa, motema ya l'or 90, hein, meilleur couple de l'année. Donc napesi bino to bambote. Blana Mosaka yeyo, bientôt là bokozwa epe na bino ekobima featuring na Blor 90 na Blana Mosaka. Donc nga na moni neti ke nayebi te, donc so tokende. Voilà, merci beaucoup Blana Mosaka, merci à tous nos abonnés de Clé. Madame du cœur, la crème de crème, Annie Moussou. Pichu Mangaya, moto akosakana ti. My Lady Boss Pichu Mangaya, de gros bisous également. Madame du cœur, Annie Moussouloukou, de gros bisous. Hein? Merci pour la tendresse, merci pour tout. La femme la plus douce du monde. De gros bisous à toi. Sans oublier l'honorable Marcus Kidiani Star 7 depuis les États-Unis. Salutations à toi. Deli Bossang et Souhaite Papa na Winner. Salutations à toi également. Steve Labé derrière la caméra. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Blana Mosaka, en tout cas, c'était un plaisir. Nabandi tokokutana lisusu semaine prochaine. Yoka ndoki manga. Te, nakimi yo te, de temps en temps. Yo nga aza na nga, yebi nga azalaka ouvert malgré naka mwa colérique, mais nazalaka ouvert, nazalaka nafungwamaka na nga, nalingaka évolution. Est-ce que oza chrétien, oza musulman, oza catholique, toza nani? Nga kimbangiste. Oza kimbangiste, ok. Nga na kimbangiste, biso eza na kimbangiste, makambo oyo toelekaka te. Nga na kimbangiste, kimbangiste mpe na kimbangiste, donc yango wana quoi. Nasepeli mbala nsima nga naza na nga. Mot de la fin mpona bandeko baolanda. Mot de la fin na nga ezaka Pichu Mangaya. Tala mpe ka Blana, ndenge otala baka batutu, napesi yo mbote. Tala mpe ka na nga. Mot de la fin eza kaka bosabone mpe na page na nga, bosabone na Blana Mosaka officiel, bosabone mpe na chaîne na nga, esala bien, esala bien. Botalaka mpe banzembo na nga, botalaka mpe basagesse na partageaka quoi. Kitoko tozali, donc eyebi kaka plus 243 90 649 54 86. Ozwi Blana Mosaka, ayambaka Tshombo ye moko. Encore tomoni mpe papa poste yo. Esali bien, oyebi kaka. Abwaki yo libanga. Bénédiction papa, kitoko. Voilà, merci beaucoup Blana Mosaka, merci à tous nos abonnés de cleboa.com. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Ma maman chérie Rose Chituka, lipasa na nga, de gros bisous à toi maman. Evaristine Bolampeti, madame, de gros bisous à toi. Abigaël Mumbuya, jaune d'œuf, bisous à toi ma copine de tous les temps. Merci à tous nos abonnés de cleboa.com. Nous sommes arrivés à la fin. Restez branchés sur cleboa.com. Bonne suite de programme. Je vous embrasse. Bye bye.